Et dans l'acte du ministère, nous sommes en train de vivre la puissance du Saint-Esprit parce que nous avons des tas de maladies incurables qui sont en train d'être guéries, qui nous font que notre Père agit ensemble. Si tu es souffrance d'une maladie, ou si tu souffres d'une maladie incurable, pour le médecin t'ont dit que tu n'as plus rien à faire, eh bien, Alléluia, alléluia. Que Nzambe apambola moko na moko, Nzambe apambola bandeko o nyoso boyebi ko pesa esika pona biso lelo to kota na kati ya ndako na bino na kombo na Yesu Kristo. Na yebi ke eza accidenté, eza mawa Nzambe, eza grâce o Nzambe apesi po lelo to yeba ko visiter ndako na yo comme habitude ndenge oso fungola porte po toyeba kokota kati na ndako na yo tika ke oyeba kopambolama na kombo na Yesu na Bible ba o nyonso babe koyamba kolo Yesu o bapesaki esika
mpona Kristo bapambolamaki na oyo apesaki tombo na ye ayebaki kopambolama na kombo na Yesu Christ. Alléluia. Au nom de Jésus toza koprier. Alléluia. Eza ngai ndeko na bino pasteur Boavista. Alléluia. Et on a un programme tika ke to banda koprier to béni vie na yo. Alléluia. Nzambe merci papa na nyonso sekati na bomo ya bana na yo kopesa sous occasion opportunité au Seigneur Dieu pour peuple no Seigneur bana na loba na yo pe ba bika na ba problème o ba kangami na yango. Nzambe merci pour na occasion pour na opportunité au PC Seigneur Dieu na moment moko na mbala moko zo pesa sur responsabilité Seigneur. Nzambe na kombo na Yesu na bikotika nyusu na maboko na yo kolele pai na yo kosenga grâce na yo na nyonso salikati na bomo ya bana na yo Seigneur okumisama na yo pe oyeba kosanjolama na kombo kitoko na Yesu Christ Nazareth. Alléluia. Au nom de Jésus, encore une fois, je salue toute l'église du Seigneur. Je salue mes frères, mes sœurs qui ont ouvert leurs portes pour nous recevoir. Alléluia. Au nom de Jésus. Toza awa na kati ya télévision Olive TV, eza télévision moko missionnaire o Nzambe apesi biso po toyeba kokota na bandako nyonso na ba Iran, Irak, partout na ba Jamaïque, partout. Nzambe place oyo tozali na difficulté po tokoma, Nzambe lelo a permettre à travers Olive TV po toyeba kokoma kuna na kombo na Yesu. Na lombango, alléluia, toujours tanga na Bible na Ézéchiel chapitre 37. Ézéchiel chapitre 37. Tomoni, alléluia. Na Ézéchiel chapitre 37, baso la service kuna sur événement moko o esalamaki oyo ezosalama spirituellement o Nzambe amontsaki à travers Ézéchiel po ayeba komona yango polele na nzela ya vision yango pe oyo epesami titre na biso ya lelo na titre na biso ya lelo eza les os pourront-ils revivre. Oyo ezali question oyo batunaki Ézéchiel epai ya Nzambe atuni est-ce que ba os oyo ekoki ko vivre. Tant qu'on écoute ko vivre babi ko revivre pour ebande ko vivre liboso bongo sima écouter na situation moko o esalaki ke ekufa moyen susu ebika ezana bomo ezalaki te siko Nzambe azotuna Ézéchiel est-ce que ba mikuwa oyo ekoki ko zonga na bomo ekoki ko revivre awa tomoni. Alléluia. Ndenge Nzambe aza kolakisa biso na kombo na Yesu na Bible na Ézéchiel chapitre 37 na premier verset na 11e. Tomoni awa Bible zo la biso ke na premier na verset 4 et pas aux questions tunani. Na verset 4 dis-leur. Alléluia. Na verset 3 Nzambe atuni albi Ézéchiel est-ce que bamikuwa oyo ekoki ko revivre. Tomoni awa Ézéchiel amonaki vision pe vision ngo bamemaki ye Ézéchiel na place oyo babengi cimetière. Bamemaki place oyo babengi cimetière kuna etondaki na bamikuwa ndenge na ndenge etondaki kuna. Toyebi te na kati ya bamikuwa ngo ba général bazali kuna ba colonel bazali kuna bato ndenge na ndenge bamindele bamoindo barasa ndenge na ndenge na kati ya cimetière kuna ya Ézéchiel oyo amonaki na vision. Tomoni basi bazalaki mibali pe na bana, tomoni bato bazalaki catégorie nyonso. Mais tango oyo Ézéchiel Nzambe amemie po amona na kati kuna ezalaki difficile po oyo bako distinguer ba mikuwa wana po otala soki nani oyo aza égyptien, soki nani aza israélien, soki eza nani. Tomoni kuna Nzambe azoloba ke eza peuple ya Israël, mais bazalaki na ba frontière
tomoni bato mosusu mpe bandi koleka mpe kuna bato mosusu mpe bandi kokɔta kuna tomoni na nyonso bible ezolakisa biso ke na verse nango ya misato babi ke nzambe atuni Ézéchiel alobi na ye ces os pourront-ils revivre? Ézéchiel a répondaki abi nzambe yo yebi nyonso mpo nga naza motu nga nazali motu me yo nzambe yo nde moto opesaka pema yo moto opesaka nyonso yango nde elike na nga eza bobele epai na yo yo nde moto oyebi soki olobi ozongisa bango na bomoi soki olobiki batikala bongo kaka yo me nzambe abande komonisa epai Ézéchiel ke nga naza nzambe oyo naza na nguya mpona kozongisa ata oyo azangaki bomoi mpo azonga na bomoi oyo azalaki maladi mpo azonga na vie azonga na sante oyo azalaki na perdi mpo azonga na espoir nzambe awa azolakisa espoir ezali donc alingi komonisa biso ke espoir ezali mpo eza na bandeko mingi oyo baza na etape oyo lokola bamikuwa oyo ndenge ezali na kati ya cimetière tozokenda lombango tomoni na verset nango ya 5 babi voici je vais faire entrer en vous un esprit et vous vivrez. Verset 6 avec je vous donnerai des nerfs, je ferai croître sur vous de la chair, je vous couvrirai des peaux. Je mettrai en vous un esprit et vous vivrez. Et comme j'ai prophétisé, il y eut un grand bruit. Et voici, il fit un mouvement et les autres s'approchèrent les uns et les autres. Mais tant bamiku ezo zonga wana, ezo sangana les uns et les autres, Bible lobina biso ken bamikuwa nyonso erekonetaki mikuwa na yango. Chaque mikuwa erekonetaki mikuwa na yango. Et ça ainsi dit l'Éternel. Nzambe mta créé nzoto ya mutu ye ayebi mikuwa na mikuwa na espèce nango ndenge ekozonga. Mutu akoki kosala ngo te, eza impossible epai ya moto. Azongisa mikuwa na mikuwa mpo bamikuwa ngo epanzanaki. Tokotala ngo na liboso kuna tozoke na lombangu tomoni na verset 7 na verset 9 babi il me dit prophétisez et parle à l'esprit, ainsi parle le Seigneur l'Éternel. L'esprit vient des quatre vents, souffle sur ces morts et qu'ils revivent. Verset 10 l'esprit entra en eux, ils reprirent la vie, ils se tirent sur leurs pieds une grande armée nombreuse, puissante, très nombreux. Verset 12, il dit j'ouvrirai vos sépulcres, je vous ferai sortir de vos sépulcres et vous ramènerai dans le pays d'Israël. Verset 13, il dit et vous saurez que je suis l'Éternel, je vous rétablirai dans votre pays et vous saurez que moi, l'Éternel, je parle et j'agis. Nzambe awa zolo bakengai nzambe naza ko parler pe naza ko agir au nom de Jésus. Pe toko kontaman da matériel comme enseignement pour tout ça la télévision ba minute eza compté. Mais eloko meminga awa pona prier pona vie ya mutu moko au nom de Jésus. Eloko meminga awa pona prier pona vie na yo. Oza na moment moko ya sécheresse, oza comme mikuwa, oza desséché, oza sans espoir, oza un homme, une femme perdue, oza na situation moko ozangi sorti au nom de Jésus. Yango loko meminga awa pona bénir vie na yo. Pona eba kolaksa yo ke sorti ezali. Seigneur azana nguya po alongola yo na situation o kangami na yango. Nzambe azana nguya po a changer climat ya bomoi na yo po apesa yo guérison na moment oyo na kombo na Yesu Christ. Alléluia. Tomoni Ézéchiel tan balakisi na vision. Alléluia. Ye amonaki position ya ba mikuwa wana mukuwa moko te ezalaki ya kotelema.
mikuwa nyonso ezalaki ya kolala, mikuwa nyonso to ezalaki couché, ezalaki éparpillé, mutu côté à gauche, genou côté à droite, tibia côté ya nord. Tomoni ezalaki vraiment difficile pour oyo reconnaître ce qui oyo azalaki nani. Na kati ya bamiku wana ezalaki na baministre, na kati ya bamiku wana ezalaki na bagénéraux, na kati ya miku wana ezalaki na bato basalaka na social, bamisu basalaka na hôpital, bamisu basalaka baza bamilitaire, ezalaki na sorte ya bato ya ndenge na ndenge. Mais Bible ezoloba biso ke bango nyonso bazalaki na position ya kolala. Ata oyo atongaki ndako etage, oyo azalaki na bambongo, mais azalaki kaka na position ya kolala. Ata oyo asombaki so biloko ya ndenge na ndenge, oyo alobaki nga nde naza awa na kokufa te, mais Bible elobi position na ye ezalaki ya kolala. Mokuwa moko te ezalaki ya kotelema. Soki na bayokaki na ainsi dit l'Éternel te, bazalaki wana Bible bi esprit ezalaki su na bango te, bakabwanaki na esprit, bakabwanaki na âme, batikalaki kaka mikuwa os, Bible bi osement séché, pe bazalaki wana bazalaki éparpillé, bazalaki perdu, bazalaki en morceaux, position na bango ezalaki en morceaux, éparpillé, balala. Pe toyotala état na bango, état mikuwa wana ezalaki mikuwa moko ekufa, ezalaki kopema te. Tomoni na mikuwa yango ezalaki desséché, ndenge Bible elobi awa ezalaki desséché, bazalaki ndenge bazalaki wana bazalaki bakauka penza, bazalaki sans espérance, sans espoir, mais bazalaki futur, bazalaki na état moko ya dépression, opprimé, bazalaki bato moko limité, bakokaki su kozonga su na bomoi te, bazalaki déjà na sens unique. Ndenge mpe lelo nazoloba na ndeko oyo ozolanda nga, lelo ozomi se rencontrer na situation oyo oza desséché, ozangi espoir, oza na situation moko difficile, ndenge oza na position moko ya kolala, ozokoka kotelema te, po olia ifo baliesa yo, po sukola ifo bamema yo na toilette, na salle de bain, po babwakelo mai, banika yo, ozalaki makasi, ozalaki mutu moko oyo ozalaki na honneur, kombo na yo yebanaki, neti bato oyo bazalaki wana babungaki kombo ebungi, baperdaki biloko ebele, baperdaki badroit na bango, baperdaki destination na bango, baperdaki bamémoire, baperdaki sagesse, baperdaki la paix, baperdaki la joie, l'harmonie, baperdaki équilibre, baperdaki santé, baperdaki espoir, la foi, baperdaki communication. Oyo aza awa azose communiquer na mosusu te, mobali aza na gauche, mikuwa ya mwasi eza na droite, mais bazose reconnaître te, po basi bakoma mikuwa, communication ezalaki te entre bango, pe bazangaki relation, bazangaki communion entre bango, bazangaki habilité, bazangaki amour, base visitanaka. Dès que bazali na position na batikaka na position wana, bazaki silence, état moko silencieux. Oh, bazali eza cimetière. Alléluia. Bazangaki harmonie, bazangaki autorité, bazangaki personnalité, bazangaki valeur, bazangaki vie, bazangaki langage. Bon, maloba bango stopaki. Pe ndenge bazalaki wana état na bango ezalaki abattu, état moko ya dépression, ya oppression, état moko terrassé, bazalaki par terre, bande kokata te ndenge ya kotombola te elongi. Oyo bande koloba azalaki na éloquence soki atemi liboso bato, mais akomaki ebembe. Bazalaki na état moko bongo localisation,
bazalaki situé localisation bien localité et pas au bazalaki localisé bazalaki na place moko o babengi yango vallée bazalaki na localisation moko ya vallée so lakisa mpona biso dépression eza vie moko déprimé bon bazalaki na état moko la localisation na tomoni bazalaki na milliers ya vallée oyo eza vallée zangi la vie localisation moko difficile neti lelo bandeko eza na bandeko mosusu osombi ndako na place moko bariche mais kati ya ndako no vie eza te esengo ezali te la joie eza te harmonie eza te communication eza te amour eza te kaka bitumba guerre nde totali awa babi bacause oyo ememaki bango na esika wana cause nini oyo ememaki bango na place wana bacause oyo ememaki bango na place wana eza bamosusu bakute na baaccident bamosusu bakute na bamaladi babelaki bongo baye kokufa accident ebomi bango bamosusu bazalaki na baproblème balokaki bango problème ya sorcellerie baloki ye akufi bamosusu bazalaki bapase baétat de dépression base suicide bamosusu bazalaki wana bamese bango bapoison bamosusu bazalaki maudit malédiction ememi bango na liwa mpe bamosusu bazalaki déprimé na oppression bamosusu bakufaki wana mpona assassinat basasinaki bango bamosusu bazalaki wana na baniongo ememi bango na tristesse mpe affecte bango ememi bango na bahypertension baproblème ebomi bango bamosusu bazalaki wana divorcé mpe bamosusu bazalaki wana akuti na situation moko batamponaki ye na voiture mpe ndenge bazalaki wana bango nyonso eloko oyo ememaki bango kuna mutu na mutu azalaki na eloko oyo ememaki ye mutu na mutu azalaki na situation oyo eyebaki komema ye na esika wana mpo emema ye na liwa nde tozotala nini obie nani abombami na nsima ya malere na yo nani abombami na nsima ya pasi oyo ozosufrir eloko nini oyo ebombami nsima na yango mpo bango nde bazalaki wana tomoni baconséquence ememi bango na liwa mais chaque motu azalaki na eloko oyo ebombamaki nsima na yango mosusu accident moto ebombamaki moto mosusu ezalaki jalousie moto ebombamaki nsima na yango ememi ye na liwa moto mosusu azalaki wana batamponaki ye moto mosusu babwakelaki ye mbasu moto mosusu ezalaki na problème ya stérilité ememi na basusi lelo oyo nzambe atindi nga awa na prie mpo na bomoi na yo lelo oyo bato bazomona na libanda ozotambola me molimo na yo eza ya kolala molimo na yo eza na position moko tombe molimo na yo eza na état moko ya dépression molimo na yo eza localisé na place moko oyo ya vallée. David alobi, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Poni alobi bongo alobi ke epai na vallée toujours bamal ezalaka place au vallée za place ya dépression toujours ebomba bana eloko moko ye David na ntango wana anaki kokutana baours anaki kokutana banyama moko féroce banyama oyo baza wana soki ozoleka na vallée ifu batake baboma yo me ye alobi ke ntango nga nalekaka na bameme na ngai na vallée nazobanga te mpo naza na yo nzambe naza na louette na baton naza na ta nyoka bimi nayebi nde nakose défendre abike nakobanga eloko moko te mpo seigneur yo nde ozali ekimelo na nga yo nde ozali nguba donc ozali bouclier na ngai yo oza cuirasse ya justice oza bouclier de la foi oza épée du Saint-Esprit oza ceinture de la vérité ozali casque lisali mpo na nga nakobanga eloko moko te tomoni eloko nini oyo ebombami nsima na yo eske mikuwa oyo ekoki korevivre
Est-ce que mikuwa oyo ekoki ko revivre? Mikuwa oyo dans verset 11 et le dit, maison Israël, voici, ils discernent. Nos os desséchés, notre espérance est détruite. Nous sommes perdus. Voici trois choses. Tous à dessécher, tous à détruit, puis tous à perdu. C'est comme biloko misak oyo. Yango meminga awa na Olive TV pour naïba ko libérer pour na vie na yo. Naïba ko prier pour na bomoi na yo. Na ko kota na profondeur te. Pour ton lobby mingi, tozo te ya mingi. Mais bazo continue toujours dans le même état. Si tu as une action, il y a prière pour na toyeba ko longola yo na place oyo biloko ekangi yo na kombo na Yesu. Nzambe otozo sambela. Asa nzambe ya guya. Asa nzambe azo changer ma situation. Asa nzambe azo guérir. Asa nzambe azo délivrer na kombo na Yesu. Seulement au croire na nzambe oyo. Asa nzambe azo changer ma circonstance. Asa nzambe oyo aza ko défendre. Dans la situation où memio pour le lo comme malheureuse. Ezali bala oyo koti. Ezali mwasi oyo bala. Mobali oyo bala. Yemta memio elonge koma. Enuna. Yemta memio okoma na bololo. Na bomo na yo obaye la vie. Obaye la vie. La vie est comme bololo. La passe leki. Obani ko senga liwa. Obani ko ba Yesu yakaka rapide. Pour mokile yango sili. Mokile baby. Mokile comme na maboko ya zabolo. Donc aussi perdre espoir na bomo na yo. Ndenge Bible bi a. On a desséché. On perd espoir. On comme on moko détruit. Mais on a on moko perdu. Au nom de Jésus-Christ. Lelo oyo. Toujours croire. Na nzambe oyo azo répondre. Nzambe oyo azo sala. Nzambe oyo azo kitisa moto. Nzambe oyo azo changer ba circonstance. Oyo azo guérir ba vie na biso. Epai oyo zali. Banda ko zwa. Banda ko accepter. Ba défi oyo naza ko libérer. Na ye awa comme prophète. Alléluia. Ézéchiel na tango wana. Nzambe atilizaki ye. Lelo Ézéchiel aza susu te. Alléluia. Nzambe atilizaki ba Élisée. Lelo bazali susu te. Atilizaki ba Élie. Lelo bazali susu te. Mais toujours croire na oyo. Ayaki atikaki lola. Pe akitaki au nom de Jésus. Pe mikolo misato azalaki na kuna na tombeau. Pe abimaki na nguya au nom de Jésus. Pe apese biso fungola. Abi oto ko fungola na se efungwami likolo. Oto okanga na se ekangami likolo. Toza ko croire na ye. Alléluia. Yango na tang oyo pa yo zali. Banda ko accepter par la foi. Banda ko croire la victoire du Saint-Esprit au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tala ndeko oyo alibi. Mama bimelaki nga na butu. Alibi jamais okokokisa bambula oyo ngai nakufaki na yango. Bakoko na yo pe baleka bambula wana te. Namonaka bon ye mwana oyo azoloba abike banda mama bimela ngai ti lelo namonaka sur règle te. Namona sur règle te. Ba période na biso bomwasi namonaka ngo lisusu te. Po mama lobi déjà nakobala te. Abi nakobota te. Ba oyo nyesu tu tokolaki na bango na quartier tala bango ya babali. Mais ngai ba modi ngai. Mama bimela nga na butu. Nazali ya kolala. Na moni ye abi que jamais koleka mbula oyo nga na kufaki na yango. Maman na ya kufaki na 40 ans. Abi que jamais okoleka mbula oyo. Ezala bandeko belé. Oyo ke soko landi okotala ke koko na yo akufaki na 50 ans.
okotala baparent mpe bakufi na 50 mpe ozomona déjà lelo nzoto ne bandi kosila déjà à partir ya penepene ya 50 yango nzambe aza na nguya mpo achange histoire ya bomoi na yo. Nzambe aza na nguya mpo aguérir, effacer, alongola l'histoire wana. Au nom de Jésus, jamais qu'on quitte pas bana na yo. Toza ko croire na nzambe ozo changer histoire. Tomoni Jacob, alléluia, na butu moko azalaki on a moni ange de l'Éternel, a brassé ange, a kangi ange. Ange bitika ngai na kende. Tongo bandi kotana, abingala kotika yote soko pamboli ngai te. Jacob azalaki na se ya maloba ya bilakeli. Pe Jacob ndenge azalaki wana aperseveraki. Ti suka nango ange aye kopambola ye. Aye koloba kombo na yo nani. Jacob alobi kombo na ngai Jacob. Abi a partir ya lelo bakobengo su Jacob te. Kombo ne komi Israël. Lelo pe nzambe azoloba na yo à travers télévision. Kombo na yo nani. Quand je dis le koloba kombo na ngeza hypertension, kombo na ngeza diabète, kombo na ngeza hépatite, kombo na ngeza malédiction, kombo na ngeza kufa lobi, kombo na ngeza suka sanza, kombo na ngeza maladie tumeur, kombo na ngeza cancer. Au nom de Jésus, dans la distributeur, on appelle ce combo oyo. Mettez la ange à l'Éternel, avec qu'on changer combo, avec qu'on changer vie à mutu oyo. Pende lo tuzo tanga, tuzo benga ngo bana Israël. So tuzo benga bana Israël, pour ça quelqu'un abundaki pour combo ne longwa ya Jacob. Quelqu'un abundaki pour ma tristesse ne longwa, misère ne longwa. Malédiction et longwa. Lelo oyo. Toza ko libérer parole pour la bombo na yo. Lelo comme mokolo na yo. Ozo victoire na kombo na Yesu. Lelo comme mokolo yo. O longwa na sa malédiction. O longwa na sa puissance e kangio. Banda ko prophétiser par ozali. Au nom de Jésus, puissance du Saint-Esprit, yo obatangi le mikolo sili, na maladie, oe kangio, batimer, oe zana ba trompe, la kombo na Yesu, tana mwana oyo awa, abike ba mibali bazo bimelanga, mokote azozwa ngo sérieux, azo s'engager, pour atika na ngai, na koko contata vingtaine. Mais ce qui va y est, masque de VS, et ça ko kimsa bango. Bali sanga de na butu. Na bota bale belé na butu. Donc la mona la butu na ça comme la reine, comme princesse, ba voiture, maintenant ko la mukana tongo misère, et ça ko zelanga. Nzoto na ngezo lumba solo. Pourtant maman kofi mai wana basukolaki mama yango basukolaki ngai lelo tana tie parfum ndenge nini nzoto ezolumba solo mpe na mosala bapemisinga balongoli nga te me bapemisinga babina vanda na ndako na résoudre na baproblème na nga santé mpe naza awa natamboli baplace ebele nazozwa solution te commerce oyo nameka nasala nakomona so na ngai na butu nazolotaki nazoteka naoteka na zando yango ba esprit na baesprit nazolota nazoteka ndunda na pondu na basafu me na kati ya cercueil likolo ya tombo nazwi baclient me nazwi baclient mpo nakende kolakisa bango marchandise nake kokuta marchandise na nga na se ya tombo ntango nazonga nabimisa yango na se retrouve ke tombo yango bakanga yango na bachaine na cadena nazangaki fungola donc vie na nga eza bloke nga mwana mwasi boye nasali nyonso me nazokoka te yango paster na ye mpona osambela nzambe na yo alleluya au nom de Jésus. Vie n'a pas détruit, vie n'a pas perdu, vie n'a pas s'assembler comme Mikoua Oyo.
vi na ngai lobaka lisusu te namoni Ezekiel ntango aprophétisaki abi baner bozonga bamikuwa bokutana bible biki il y avait un grand bruit et pas puissance nzambe ezokita bruit esalamaka alleluya ntango nguya ekitaki na Pentecôte bato bayokaki ntango nguya ekitaki na prison Paul na Silas balobiki baprisonnier bane koyoka alléluia et pas nzambe puissance nzambe ezopase bruit esalamaka nzambe aza nzambe ya nguya nzambe aza nzambe ya puissance na kombo na Yesu tikake nzambe aleka na kati ya ndako na yo tikake nzambe akoma kofanda comme alléluia nom de Jésus otie lokola locataire te comme propriétaire na ndako na yo na kombo na Yesu mwana oyo azalaki désespéré mpe tosalaki travaux ya prière accompagnement alléluia au nom de Jésus mwana oti alléluia ayokaki telefone ebeti ya mosala babiya kozonga na mosala sans que bayeba ke akomi délivré nzambe atouche manager ye moko abengi mpo tozosambela nzambe ya connexion ntango puissance ezosalama awa nzambe azoloba kote mosusu nzambe atushaki kuna mwana oyo azonga na mosala na kombo na Yesu azonga na mosala mwana oyo deja basi babimeli na libala mwana oyo solo wana nzoto oyo ezali lokola moto akufa ebunga alleluya au nom de Jésus toza kokroire na nzambe oyo azochange bacirconstance toza kokroire na nzambe azoguérir bamalade toza kokroire na nzambe azolongola basida toza kokroire na nzambe azochange bavie oyo azolongola bacancer batumeur au nom de Jésus alléluia au nom de Jésus mikolo eleki alléluia bolandaki yango ana Olive TV mama oyo alléluia mama Chantal oyo afandi na Upton Park awa na Londres azosambela na Leyton mama oyo bino moko bolandaki 6e chimiothérapie docteur alobi ke tozomona kaka solution te soki donc soki tokomi ntina mois de mars tokosala tout mpo okoleka mars te mama Chantal akomaki désespéré kaka lipasa na ye moto anaye koyeba lipasa avai na Allemagne bolandaki yango na Olive TV tolekisa yango 2 fois tosala yango na portugais na français na anglais mama Chantal azalaki wana batumeur na litama moto amonaka moto atie nwani me azoyeba te nwani wana ebombi tumeur munoko ekufaki bolandi yango boyebi oyo balandaka bazoyeba munoko ekufaki eloko nyonso atia na munoko azosentir lisusu te ata otie mbeli na lulem akosentir te otie biloko ata pilipili ya ndenge nini akosentir te munoko ese ekufaki me mama oyo ntango tosalaki veille ezalaki na mois de janvier tongeli te tozela ti mars oyo bakataki liwa na ye tozelaki te tozela ti mokolo wana bapesa kisi wana oyo ebomaka tobandaki travaux moko sérieux baoyo bazolanda bazoconfirme toleki kosala tongosa baprière mama oyo aconfesse tobuki badéclaration baka nyonso baparte nyonso baesprit nyonso oyo yaki kolata nzoto na profite mpo na liwa mama oyo ntango baesprit kendaki au nom de Jésus oyo balanda témoignage bazoconfirme ntango akende na hôpital le 20 mars bazwi makila babiyaka le 23 topesa résultat bongo le 30 nde tosala makambo ya suka mpo tozomona solution te est-ce que le 30 yango azongaki na hôpital mpo nga nabaki bakobenga na yo mpo epai yo ozokende eza sur place na yo te place ozokende eza place ya bato ya bacancer yo oza deja guéri bakobenga na yo bakozongisa na GP mpe babenganaki ye bino mo bomona bakisi na memaki bakisi banomela
mais la 40 comprimés par jour. Bino ko mona ba carton ba kisi na memaki awa na Olive TV. Alléluia. Au nom de Jésus. Nzambe a changé ba 40 comprimés par jour wana na ba verset biblique. To ben ke pharmacie oyo na kati ya ndako na yo eko changer. Pe lelo mama oyo tant ba déclarer pour le 23 mars il y a 2017 oyo tant ba déclarer pour guéri au nom de Jésus. Maman oiseau me la takutu paracétamol te. Ata paracétamol te au nom de Jésus. Aza guéri, ne aza ce qu'on église il y a Layton. Et pas pasteur Koko Kwanzambi. Alléluia, pasteur Koko Kwanzambi. Nzamba Pambolao. Mais bien aimé Koko Kwanzambi. Alléluia, na maman Julienne. Kuna na église à Layton. Maman Oyo Chantal Azakuna, au nom de Jésus. Batmane kozela liwana e. Batmane kozela kunda e. Mais lelo yona a zonga na bomoy. Tozo croire na nzambe ozo bungisa ba malade. Tozo croire na nzambe ozo lamusa position lino zana yango. Mama ozo kina ba position ya kolala. Mais lelo ozo tambola. Azaki na position kolala. Azaki desséché, azaki sans espoir, hôpital, nabaki nzamba zo changer agenda na yo. Agenda o etoni na ba NHS, nzamba zo changer na ba délivrance, azo changer na puissance na ye. Ozo zonga na réunion ba maman, ozo zonga na réunion ya intercession, ozo zonga na ba dimanche l'église, ozo souté ba NHS Hernios, on a été tous les jours na hôpital. Nzamba zo zonga sur la évangélisation. Pe nzamba la kisa kié. Pour s'il y a délivrance de nzamba la si, ange yo pesa un certificat. Afungola enveloppe pour ba commis cancer free. Oza guéri na cancer. Attendons 3 fois de reprises. Nous avons la question. Prière et foi. Ils ont changé ma circonstance. Au nom de Jésus. Maman, elle a dit la TV. Tika Nzamba Pambo la TV. Combien de millimètres bazo pique à travers TV. Combien de millimètres bazo saisi la parole de Dieu à travers télévision. Nzambe a Pambo la moumbu na ye. Alléluia. Visionnaire ya télévision. Longo na mama kiese. Na bana nyons ba pambola na kombo na Yesu. Télévision et continuer tant nyons pour ba milimo zo bika à travers TV au nom de Jésus. Alléluia. Les télévision comme missionnaire. Il y avait pas yozali. Maman otava landaki a bengi. Tout ce qui ka au sérieux. Tout ce qui va service à prière. Alléluia. Ti lelo ba service zo continuer. Alléluia. Tout ce yango ana totinam. Il y a 7 sisters. Il y a un numéro de la télévision au nom de Jésus-Christ. Il y a un numéro à partir de 6 h du matin. Tous les jours. De lundi à mardi. De lundi à vendredi. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. À 6 h du matin. Dans l'oreille Angleterre. Benga okukuta batu basi baskota ki bazo prier. Alléluia. Maman ope avane kokota pour ko préparer journée na ye. Pour ko libérer, pour ko sukola mukolo na ye. Ane kokota ba 5 h au nom de Jésus. 5h30, 5h40, 5h50 batu bazo kota. Bazo kota. Ce qui peut au pas aux alliés, aux un problème il y a téléphone. Compte na Facebook. Senga amitié na Joseph Kuti. Senga amitié na Love Elena. Toko yamba yo na amitié. Pesoko koko compte na téléphone te. Yo compte na Facebook. Ose la béni au nom de Jésus. Ose la béni par la foi. Yango na zako prier pour na yo. Et pas aux alliés. Au nom de Jésus. Ce qu'on a la cuisine. Kanga moto mke. Alléluia. Pendant 3-4 minutes, etikali. Au nom de Jésus. Ba problème aux anango. Tiens liboso Seigneur. O tiens liboso mutute. Confiez pas Seigneur la combo na Yesu. Tel est le quoi moi na atindi lettre. Au nom de Jésus.
oyo alobi ke na butu se semble riche mais pendant la journée aza pauvre. Vie na ezovance te, vie na ekendaka liboso te. Yango na kombo na Yesu, prière ya foi ezochanger ba circonstance. Banda ko recevoir par la foi au nom de Jésus. Ba miracle elanda yo, miracle elanda bomoi na yo. Na kombo na Yesu, oyo nyonso ezalaki impossible na bomoi na yo ekoma possible. Oyo nyonso ezalaki difficile, oyo nyonso bakangaki banzela, oyo nyonso tuya bamari de nuit, bafemme de nuit, au nom de Jésus toza kobuka bamariage wana, toza kopemisa barelation wana. Nzambe na kombo na Yesu, longola bamasque de vieillesse na bomoi ya bana na yo Nzambe. Banda kosala intervention Saint-Esprit, banda kolakisa bango bapoumon sika, banda kotia bango barein ya sika, banda kotia bapancréas ya sika, banda kotia bafoi ya sika, motema ya sika, banzoto elata misuni ya sika. Na kombo na Yesu, epa batumeur ezalaki toza koanila yango, toza kobuka yango. Epa malade ezalaki toza kobebisa baforce yango. Nzambe esala bikamwa na yo, banda koguérir peuple na yo, banda kodélivrer na kombo na Yesu. Na baoyo bakobanda campagne na bango a partir ya lelo na nzela ligne oyo, pambola ligne oyo téléphonique, pambola Facebook oyo Seigneur, oyo nyonso akobenga à travers ligne oyo azala guéri. Ceux qui azalaki perdu, ceux qui azalaki détruit, ceux qui azalaki na sécheresse comme bamikuwa, ceux qui ndako ezalaki éparpillé, ceux qui ndako ezalaki sec, joie te ba cause oyo ememaki bango, bato oyo babombami nsima bamalere na bango. Na kombo na Yesu toza kobuka yango, toza kopemisa baforce yango, toza kosenga nguya na yo Nzambe, kokita na bomo ya bana na yo, délivre moko na moko, pesa santé pepe no babika. Na kombo na Yesu zala guéri epo ozali, zala guéri epo ozali, zala guéri au nom de Jésus, au nom de Jésus. Toza ko libérer puissance na kombo na Yesu na bomo na yo, au nom de Jésus. Yom toza suka okomi na suka, oza kufa lobi, suka sanza nyonso belaka po mbongo esila, mbongo ekende, badevora te bakoti na kati ya vie na yo, na kati ya finance, na compte bancaire na yo. Na kombo na Yesu toza kolela epa Nzambe. Nzambe amona, Nzambe amimonisa epa na yo, Nzambe aguérir, adélivrer yo, asikola yo, achange ba circonstance na bomo na yo. Ozali Nzambe papa, okotikala Nzambe. Batela peuple na yo Seigneur, o baza na position ya kolala la musa bango, o baza na localiser bango na dépression. Nzambe zongisa bango na kati ya espoir. Ozali Nzambe, okotikala Nzambe. Totiki nyonso na maboko no papa, tobeni yo na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Nzambe apambola yo, apambola bana na yo, apambola mobali no mwasi na yo, apambola ndako mobimba, famille bango nyonso, compte na yo, finance na yo, santé na yo, na kombo na Yesu. Pe lundi ezoya na horaire na biso 17h, horaire ya Angleterre, tozali ensemble na Olive TV. Alléluia. Nzambe apambola yo au nom de Jésus. Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nzambe apambola mosala ya Nzambe oazoya sikoyo na kombo ya Bruce Kitoko. Prise de conscience okanga TV na te, tozokota sikoyo na prise de conscience na ndeko na biso mwana ya Nzambe Bruce Kitoko. Alléluia. Nzambe apambola bino au nom de Jésus. Alléluia. Bye, bye, bye. Nom de son Fils Jésus-Christ. Donc si tu es malade, tu te sens délaissé, tu es abandonné, tu es déprimé, eh bien appelle tout simplement les numéros parce qu'il y a des gens bien disponibles de pouvoir vous entendre, vous écouter et aussi vous aider tout en vous accompagnant dans la vie spirituelle.
que la destiny